Mike alongwe awa ayebi mamo langi azui mwana mamo langi atiki azalaki pe na mwa fiancé ne awa ya ndambu ndambu azo ba chéri to lobaka atiki bango mettons akeka na porte ali te pour mon ngape na pasteur tsana zapina moyembi pe na solo solo fona ke zo mwa sina porte. Abonnez-vous. Bon ba kangi si yote c'est quoi yo lingo ba nokangi sa batuna ndenge ni loba kuna na tv po yo bi yo loba ba vérité loba kuna na tv ko kende ko kangi sa batute. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous. Mais eloko asali a décevoir biso ba mama peniel o décevoir biso ba mama eloko yo sali to yebiti. Moi si qui toko lokola yo otanga pe makasi en plus babi yé na YouTube soka bandi ko manier nini ah donc babi muto azate babi ayébi ordinateur té papa ayébi ordinateur yo solo bana micro basindi wana sinda sima micro oyo oya sima micro oya pe na sima asimba mo ngi la yé makasi ko le kasindi té sindi ayemba na micro oyo pele ndebe na yémbi pele na micro papa. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous. Vous aurez des informations concernant les sports, la politique, la musique, ainsi que les sociaux culturels. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous. À ne pas manquer, hein. Vous aurez des informations en temps réel. Abonnez-vous. Akambo, Kishasa tolembi bartualité, vraiment tolembi bartualité, hein. Nini yango esi la rate na Kishasa, oyo peuple lolenge nini babi, oyo peuple modèle nini, tikana pesa mbote, hein. Na babone na biso nyonso tout ya mère de mère télévision, ah, babone na biso nyonso tout, bandeko na ngai, nga na bengaka bino bana membre, babi, c'est bien mon votre humble serviteur, autrement dit, Zuma Tumba, le défendeur, ya mama, aïe, ya bakisanga susu. Fort décès de la presse, babi, papa Zuma yaka, pamba tipson, tu yaka bouise, ke moussa le bengi biso. Kishasa makambu, vraiment to lembi actualité, to lali to la mouki, actualité, to lali to la mouki, defort akoufi, to lali to la mouki, oya koufi, to lali to la mouki boye. Libala nini esi la raté entre Otokoyoka, qu'est-ce qui se passe entre Peigné n'a pas passé de Nile Sibabi, Peigné n'a pas passé de Nile Sibabi, Libala est commis à solo, ba photo, on a beaucoup mona. Ma photo est bimi à Libala ya Denilès na ndegonabiso peniel tozo ye bati est-ce que c'est à solo tozo ya lokuta parce que to ebi pasteur Mike Alambaye alobaki ke oui azana besoin toujours ya mosi na ye mais bato ebele bataka ki vraiment pasteur Mike Alambaye na ba propos na ye alors pasteur Mike Alambaye vraiment avant d'aki silence pour nous bake oui peniel makambo ezoli kana entre peniel na ye etali kaka bango mibale pour ayibaki vraiment mosi na ye le lo mutakalisation ya peniel le petit pasteur Mike Alambaye raison hein banatune surtout au babane kotake passé Mike Alambaye bafandi kimeto bi bande toki bande ko mususu kuna ndeko na biso manike de John alobi boye jamais ngolo abota ngulu jamais ngolo abota li tikala sega ngolo abota ka ngolo donc peñela la kisi esika nini o yauta peñela la kisi famini ni auta ki. Donc, le long de Konabiso Mutakalisation, Toyebite, et le connu Nicole Kapaste Mike Alambaye, jugement et bimi a gagné procès à Bana, Pasteur Mike Alambaye a récupéré Bana, mais Batmsouba Kolobasus, que oui, Peniel vraiment Zana Mouté Mate, parce que Maman Yosonde a protégé Bana Naye, le lo Bana Mibale, on a Peniel, on a Bakozala Wapi, tant que Bana Bakokola, Bakolak Sabango, Mutakalisation et Maman Abango, Nde Maman Abango a Koye Bana Miko, Sindia Kosanga. Meje okosanga eyembeli ya peniel eleki makasi eyembeli ya peniel lolenge peniel akoyemba tovandika mukeboy mutakalisation mususu ezonga kebimaki kalezongi ya nani
y a pasteur Wario Denis les mutakalisation sur les zones tout unique à battu. Pourquoi mutakalisation les zones tout coyé battu et l'oconini? Eko le kananambo koyo tika na region ndeko nanga boketu oyo peuple lolenge nini na pesi président Félix Tshilombo Tshisekedi dabi mboko yo déjà kufona ngo eloko koyiba ezali susute. Merci mon réalisateur tika na pesa mbote ya na ba frère na ngani surtout oyo baninga nga mon boss babi mama motema munene moi c'est mwindo mokuse mon boss mère de mère télévision na pesi mbote place aux arts babi libanga mwana mukonzi foko vanti ngona ndenge ya kimia pe na respect nyoso. Je salue la présence. Il y a moi na mokonzi, aza mokonzi azolo na ngana ministre. Maman Claudia Sassou, merci beaucoup maman na soki enveloppe à chocolat, libale le kanaki malamu. Merci beaucoup maman Claudia Sassou. Na kozonga boisa bandiko na ngana surtout ya boisa. Vraiment je vous salue beaucoup misanga mbote pa ya moi na mokonzi maman Claudia Sassou tant na kitaki boisa na tambola na jipa bakonzi mais na kati ya mboka na nga na tambola bongo ti. Nkola pambola maman Claudia Sassou. Merci beaucoup à mon vieux jado mundé le moi na pota tango. Zote boya mbindo na peso mbote pa zoza. Mama Elodie la maintenance esikani na zoraba chemise akitoko esikani na zara touji bopeto. Mama Elodie la maintenance nkolo apambola yo. Mama Geneviève bosusu falanga. Autrement dit, mama yoyo ya mutalakse papa chéri ke wi yoji yamba moto. Eza la kanda kunaye. Mama Geneviève bosusu falanga alata aka yoji. Eh mama, wumena ngwene na tika na peso mbote na. Les grands combattants. Dikinga, les grands combattants, Dikinga, les grands combattants. C'est les qui soka, na pesio mbote pas souza, maman, c'est les qui soka, na pesio mbote pas souza. Ya loulou qui soka. Lukisa, ya loulou, Lukisa. Vraiment, na pesio mbote pas souza, na pesio mbote, na ba vrai, na bisounou surtout. Ce qui émission, oyoyo, eza pour la première fois, et comme elle a yo. Vraiment, s'abonner, commentaire, na ba j'aime na bino. Vraiment, eko sa la biso bien, ban a membre, na surtout, ya mère de mère télévision. Vraiment, abonnez-vous massivement. Mon réalisateur. Nayambi Mama Kulutu ya peniel na plateau na ngai azana makambo koloba mon réalisateur fungola ba mona Mama Kulutu ya peniel mbi yeyo Mama Kulutu ya peniel batu oyo so na benge Mama Kulutu po ba defenda ki vraiment peniel mingi bataka ki vraiment mingi passer Mike Kalambai a garder silence na ye ebi deux fois silence ces arakito ko passer nzamba bundela ka batu na silence. Silence, il y a passé Mike Kalambai avant d'être vraiment Kimia, mais il y a passé Mike Kalambai, il y a passé Mike Kalambai, il y a mutakalisation à Peniel et Kaboli Mai. Mbote, maman Nangai. Mbote, Zuma. Ngai, naza maman Lena, naza pe moko ba journaliste na kati ya YouTube. Ye yu aza penza. Maman Lena, lelo tozana yu awa na plateau, tovani vraiment na yu na plateau, to mekanon ko solo la, to sa na émission na biso. Na séance été babi émission na biso na séance été désormais faut sur bout la ndaka émission na biso na séance été à l'époque bakolo bakulutu ba chef kutimia mboka soki baza na problème bakindaka na séance été ko vanda ko solo la eskani ba solution zo maka yango biso pete l'autre ya mbio na émission ya na séance été esika ba solution zo maka esika ba vérité bimaka to ya mbio awawa po mekana ko yebisa biso mama. Bo kote la ki peniel mingi bo defanda ki peniel peniel aza mwana muke peniel ako yiko yemba na miko bo ete kole kanaba sindile ker peniel ako yiko yemba bo ete peniel ako yiko sala oya sa ilo ete lelo peniel publie mutakala bo kondana ki Mike Kalambai reaction na yo sur mutakalisation ya peniel. Ah papa Zuma to ebite soto lo ba nini na likambo ya soni na biso ba mama. Okay. Donc a fingi si biso ba mama na ndenge ya mokiete mwana oyo obi ka fingi si na ba parents na ye papa na yaza pasteur a fingi si na comportement modèle wana a sambusi mosala oyebi ke Mike a kondi parce que ko mona ke mwasi wa ye mama na bana poto lobi ke mosi basi basali divorce mama ya bana oyo ya ye po eko longwa kate ba boti deja bana eko longwa te ba bala na pe atele yo baza ya divorce o mais bana na ba kobanda ko kutanisa bango ka na makamu mwana bela ba kutana. Okay. De mwana bala ba kutana donc oyo ayo ki si soni Mike ya kondi na kokonda parce que mutakala wana eko sila kate eko banda ko zalaka kaka bana ba kokola un jour bana ba ko mona su mutakala mama na bona ba camarade na bango e otuna ba fiancé na bango en tout cas eloko mwana sali Zuma. C'est vrai ton côté là qui est pour tout le monde qui est. Aza mwana moko boye abanda ki visika. Mike a juillet vierge. Okay.
azwaka e vierge lelo biso to to bande ko mona ke tin ce qui moi nana a dérouté m sou mike a sala ki moi babuzo ba moko yango te talaka moi na pe na puberté wana pas sakana mingi te akutani na ye boton ou ye pas se pelisi bien te yango to monke m sou tonga ke na ki donc yango moni m to bande ko côté la ye mais eloko a sali a décevoir biso ba mama peniel peniel o décevoir biso ba mama eloko yo sali to ye bité. Moi si qui toko loko la yo otanga pe makasi en plus babi yé na YouTube soka bandi ko manye nini ah donc babi muto azate babi ayebi ordinateur te papa ayebi ordinateur yo zo bana micro ba sindi wana sinda simba micro oyo boya simba micro oyo apene asimi asimba moto apene la imbe makasi ko le ka sindi te sindi ayemba na micro oyo pele ndepe na yembi pele na micro papa Peniel a yembi na micro ya papa. Ah, mwana. Ata kutu biso ba mama to yemba bo ete. Yo yembi modeli nini wana. De Mike na moni sika pe a mona ki ango doki. A rezone pe nande a yembe la raye. Andenga banda o yembe le. A rezone pe ape a yembe la raye pe. Bon ata yembe di mouto. A yembe la rape ye. Bon, Peniel. Ezo sa la passe pas zuma. Ezo sa la passe si maman Lena tout mes canal koso lango tant toujours baboyi et ça va vraiment prendre un sentiment et un plaisir tu sais. Peniel tant ça makambo na surtout. Est-ce atala ki quand même bana? Atala est-ce atala ki bana lelo bana ba ça vraiment de laisser na baba la moni biso ba papa to battre vraiment bana mingi tu sais. Ba to ba battre vraiment bana mingi et akaba maman. Mais comment na makambo Peniel la sali wana? Pe ko ta la vidéo mobimba ya Peniel ce qui bota la vidéo wana. Bon comprendre que oui Peniel elle était au courant ya vidéo wana. Ayeba ki angoko ayeba ki ango bongo liboso ye mona na kangi photo na na kaleso na soutien okay a kangi ango tala mabele a nyonso libande zo mona na mama to Melissa oko bwa libele soko pe Melissa e si na ko Melissa ale e bomba mili susu e ko ko mona na pete libele so zo Melissa nde mona na ka me soko e silisi na ngoko Melissa e mona na soutien a kangi na photo ya soutien na kaleso aye ko yemba la micro tande o tala ba Ayemba yemba talibato. Ayemba yemba talibato. De amona sentiment le kiye mobala na pesa nzambe na ngai Peniel. Peniel. Par rapport parce que ndeko na biso Mike Lokamba bazoluk sabona na la police yena ndeko na biso Ken Piana Denis le Salobi. Ndeko na biso Mike Lokamba na nani ndeko na biso Ken Piana Balobi boy. Avant vidéo on a bima bango ba no sak déjà il y a une vidéo moko ko bima na entre Denis les na Peniel ya mutakalisation et les lo bandi ko ba bimi baza prophète mais les lo vérité na bango ba bimi sak on a Denis sak moko kangisa bango aninga kangisa bango réaction no ko zani suyao nga pendant na zo ka mo Denis les penza yo balobi oza soki prophète des nations hein yebisanga penza nation ngo yo zalaki nango penda osuki nango wapi mwana mkelo kwa Peniel azo sakano tata mobimba boy bonga na otuna penda mama tina penda biloko abuzo boy amona ngo ta mona ngo te mama hein yo za mama mama tina yo za mama komo kokotika papa Denis lesa koma tina niveau ya model oyo mwana mkelo kwa Peniel azo sakana Denis lesa le kwa camarade na ye bakomi kokanga ba photo hein yebisanga pena mama atay moko valeur na yo nga nazongi ka pa mama tina valeur a mama tina ezali wapi ta mobali na osa biloko wana bo osa ngo po bolia kaka mbongo sentiment ko lia mbongo to eza ndenge ni mama tina nazongi pa na yo na ki mama na biso na bonzambe eza kati na yo hein tala mama emi hein tala mama emi ndenge atika na eglise ta eglise ndenge tombwa mi mais lelo o to e baki pasteur Denis lesse a sou pasteur te hein a passé été batba comme obenga e frère Denis lesse si ko yebisanga mama tina devoir na yo na makambo wana za nini ona landi mama moko boye alobi ke ba mama passé baza ebele na kati ya Congo nini conseil na bango pa Peniel ezali nini ngape na zongi si mama tina devoir na yo e pa ya mobali na yo atake mwasi aza conseil ya mobali na ye devoir na yo ezali nini mobali no a baby mobali no a komi na monde devoir no ezali nini pa papa Denis les wana za mwana muke wana za ta koko na yo Peniel wana koko na yo me tala ndengo zo memaye ozo meme kote nini et puis comme makamba bazua yena soki na mwana mwasu a théâtre
Parce que ce que vous avez à moutou pour tout le monde à la musicienne de Bazaran, ça va débattre au fin. Tout le monde a été baqué au calais, moutou va bétaillé. Tout le monde a été baqué au kangisa moutou. Ça a ma carte dans mon côté. TV Yangot, YouTube Yangot, Loba, répondre Baninga, Denis laisse yo comme au kangisa batou d'engeni. Mais au fin qui va te belé à. Au fin qui sonne, au fin qui moutombo. Au fin qui va Baninga va passer et belé. Est-ce que bon va kangisa yo? Bah on va kangi si yote, si ko yo lingo bando kangi sa batu nandenge nin. Loba kuna na TV po yo lobi yo o loba raba verite. Loba kuna na TV ko kende ko kangi sa batu te. Elise yo peli susu. O komi kuna ndeni. O. O zayi na kalebe a ti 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 oke na kalebe kuna so yu na pagezo kote ni na bose ba fime simba ite. O. Si ko kyo si pa deni le sindeni na o komi kuna ndeni. O petaje. Oh, passez pétain. Maman a gagné. Babi, son mot aura succès. Qu'est-ce pas de Niles? Non. Bate bébé, ba boyango. Elise, zongako. Moi, nanzam. Ozobenga, Elise, zonga, bozobanga, ni mutarisation, yepe obima. Oh, mais obima ko? Eko bima, si quoi qu'on peut ça passe pour nanini, ba ebike, a wouta e pa ya Caleb, a kepa Marelène, ba mouno so bato nzambi. Si vous avez un peu de temps, vous pas de maman, je parce que ça vraiment moi passe mingi. Tant mutakalisation est bimito monika makola moi mobile mais makola on pesa ki pembe makasi par rapport ya ndeba finga ka passer de l'espoir aza pa muta pembe mais batwa lobi ke oui vidéo wana eza passer de l'espoir yemoko réaction oyo kozani sur yango yemoko muta filmé auto ba zuyende babi yende muta filmé babi ba publier en bongo passer de l'espoir muta publier en bongo. Ah, mais vous avez sonné ma casse. Bon, pour la dernière, laissez la sonnité. Wana peneza makamnae. Au moins, le coba na pene, pene abimisi, yepe fa bimisa. Yepe fa bimisa, c'est que peneza ma kolonae. Mais papa, si vous avez bombé l'ongipo, anita pene de abimisi. Aye, mina micro bien. Ba te bebe, ba félicite. Papa, yopi tiango kaka, bisou pito tala, soye, bisou pito félicite yo. Si vous avez bombé la nini. Totala YouTube nde makambwe awa nde yo pela kisongi yo mko ba pible yo. Merci beaucoup babi. YouTube eza cage à combat, YouTube eza cage à vérité babi. Awa wa kokufa na ko piquer ba crise za na kati ya YouTube mesana na ngoka bongo tout le bien nanu. Le lo passé Mike Kambai a gagné procès. Après avoir ko lubana ye ko kizeye ko lubalo bana surtout bolobi le lo Mike Kambai. Jugement est bimi parce que Mekambay a l'acquise de jugement pour l'envoyer ça parce que oui a gagné procès et a récupéré bana mais quand là vraiment la vérité bana babo ko mamingi papa pate bana babo ko mamingi na maboko ya maman réaction noyo ko yozani sur yango zuma bana babo ko mamingi pa ya maman ceux qui bazana kati ya ndako maman datika na bana papa ke ko luka mais ceux qui comme que papa na maman bakabwani batala ka nani wo azana bolingwa bana wa ko boko la bana bien ngana bi bana msupi ba boko ma po ba papa baza très bien baza bien éduqué na ebi bango mais na musala nzambe pe lokola mike na ebi ke akoboko la bana bien mais ngape na zakana baduti na bango nyoso baza baza la nzambe mais ndeka ko fa lo balo biso bango ba kotilo la yepe akota lola ngaza fanatique pasteur te ateska na nzambe la na zakaka fanatique nzambe ka likolo. Si Mike pe azona no moya ko bokola bana na bien po ebike mama na bango a dérouté déjà. Si ko ye fois vanda a luka moi so ya bien. A ke ndoko luka sou moi sa vierge te po ba on ba luka ba sa ba vierge. A luka sou moi sa vierge te. A luka moi so azana bonzambe. O ya vandi na kati ya bonzambe po akoka ko bokola bana wana.
ce qui y est pelle soit quelque chose majabuna ils sont majabuna et wana hein abadi ba vantir na e ah au monde c'est capable c'est que kalamba ya linga ki peniel a linga ki peniel na intérêt ya poto yangwe futi le lo makambo no sozo sibir té a linga ki na intérêt ya poto té wana pe na kokolo ba a linga ki na intérêt ya poto té parce que yé mo de ak na na ye poto eh yé mo ka ba doke ne poto na ba musique na e ngana mona ki a linga ki nini église na yoza nango to église osambelaka ba fi bazaki one belé okay. Ezaka ka ndenge ka nzamba ko jende nga na moni wana tango zoba bongo église na ba no sambe bat bazaki belé ndenga de se voir ki mwana ya mama olangi mwana mama olanga do vivana ndenga de se voir ki ya nga bozo ba ke wi conséquence yango ezo frapper pa peniel yango wana batala zuma nga na ebisa ko zande ko nga mobali na bisoso ba mikolo ba baloba soso malamu aliara zinga zinga na ye na zinga zinga no eba ke mwasi wana aza mwasi ya intel mwana zoya na simba ye ezate aza ataza mwasi te mais mso za fiancé ya camarade nanga mwana simba ye ezate mwasi wana fami wana ezala ka bien te ozomona moyena simba kote kuna ezate ebende langa mindondo a fami wana kuna ezalaka bien tikala ke kota na fami wana me mike alongwe awa ayebi mamo langi azwi mwana mamo langi atikiye azalaki pina mo ba fiancé ne awa ya ndamu ndambo aso ba chéri to lobaka atiki bango metonga keka na poto albite po mamo na ngapa na pasteur pinza na za pina moyembi pina solo solo fona ke zo mwasi na poto eloko eboma moyembi na biso Mike Kalambai yango wana turo yo luka awa na Congo luka na église luka na famille oyo ebi bien sopo moni okokate ba mikolo bazula basi bazula batu basi bien akangiso pana mosi pina mo ba ke loko akutu yo lingaki me vandi pe esimbi nango hein le roi denzu le roi mote ma Marlène Malenge simba nango et vanda nango basabita et simba na basita mo ba vana bango ba babi montana mfinu kwa lingwala et simba nango ba vana bango yepe siko aluka siko mosi ya bien o ya koiko vana et me po balobi ke o alinga ki epo na intérêt pour toté alinga ki epo na intérêt pour toté merci beaucoup hein tikana pesa mbote ya na mwana mobali oyo azara vraiment social babi asali boutique na ye babi asali mezo da biema na ye ako sunga bandeko na biso ya bumbu ako sunga bandeko na biso ya ngingi ako sunga bandeko na biso ya kimbangu na kolasi sababi galerie la grâce babi so osana besoin ola ta kitoko yakakaka awa na kati ya bumbu okomona galerie la grâce eza wana vraiment pona bino okolata kitoko biloko nga na monyo bilambonga na monyo nulle part ailleurs galerie la grâce made in France made in Italia merci beaucoup hein tikana toke vraiment na suka maman ngai siko tangu bo takana ki bo take mingi pasteur Mike Kalambai bo pesa ki peigner les raisons est-ce que le quand même beaucoup za force beaucoup za quand même nguya ya koyebisa Mike Kalambai pardon ko singa Mike Kalambai pardon na TV oh ba singe pardon deni ba singe pardon te bon singe pardon te Mike azui kaka loko andesi ba conséquences na ye hein okay. Ya ngwana kaka azui la kwa mosala nzambe balobi soko koyi kotika na kokoya te telema banda kotambula esili ya ngwana ndenga na lobi topesi réseau te po balobi pe ye ba no beta peniel pa pamba azo vimbi so mona peniel li so vimbi o mona peniel azalibo réseau loko anine mais waka kaka bana nde ba pesi l'état pesi raison azui bana aboko nde bana bien na bonzambe nyonso po ye pa za no so ka tanga kana na musique na ewana siko bana na ba osukela koteni hein yebisanga ni ndenge za bongo fosko azwa conscience penda ya kibo parent po bango mi balé na mona bango kwa bana mike ba opotana ka mais siko ndenge mo se loko ya sali na yebite akoko zongele wana to komi loko ya jibena amida te olobi nde mona kat merci beaucoup hein. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission hein, babi émission na séance awa wande ba vérité bimaka babi papa zuma le défendeur ya ba mama ba kisanga sous fard de la presse babi biso to ya ka pambatse biso ya tant to ya ka awa to ya ka vraiment na matière babi pièce contre pièce et pas nangisa rendez bongo pièce contre pièce nga tanga na ba pièce ya nga pa na ba pièce na raté ka pona ko banda ya mama na yo ya ko kete nga na ba pièce to mi vraiment na suka réalisateur nous avons vraiment besoin de partir au yo au kanga invité nanga après ça
mambote na ye appeler sa numéro de téléphone na ba ono surtout ye alingaka mingi pe na dernier message na ye. Merci Balandi Nabiso, maman ya chaîne Nabiso, mère de mère télévision. Balobi yondo za mère ya solo. To pesi o bambote belé sika ozali. Nali botano mobimba. To pesi pe bambote belé et pa ya moté mananga docteur Kumalo, le grand sage. Ye pinza. Bambote no yangwana. To pesi sou bambote e belé et pa ya maman menga. Moté makoti yamba bambote nayo yangwana pasteur wazotanga maboko azopesa ke mamalena aza makasi pasteur révérend Lukebana matomene motema ya mama Pelagie Lukebana ya bino yangwana ba pasteur nyoso ba mama nyoso ya la grâce ya paroisse la grâce na bumbu ya bino yangwana ba ba papa ba tata ya ko chardi ya bino yangwana ba mes condoléances na bino Koshadi mère, ba mes condoléances nabino, tout ce que bungi sa papa nabiso moko na kati ya Koshadi. En tout cas, ça passe mingi. Ba mes condoléances programme, tozo landango semaine wana zo ya, to pesi pe bambote nabiso epai ya Babi Montana mufinuku ya Lingwala, ba lobi Patrick Kumaingi, Patrick Kumaingi. Babi Christian Mbala Madikula. Christian Mbala Madikula na kati États-Unis ndeto yoka na ikaka ekende ka bongo balobi susu conseil na biso ezali ke to kopesa peniel conseil susu te parce que peniel a yebelo ko ya zo sala to kopesa ka conseil na Mike parce que atikali na bana education bana pardon papa na ngai batela yango batela yango batela yango luka mama moko boye oyo akoki ko simba bana oyo akoki ko simba bana pena bana na bakola na education moko ya malamu ndenge bazana no mikie bongo eza bien ya koluka mama mususu sikoyo po azwa education na nde ba mikie po sisi bakoli ekozala pass po bino bozaka na bala sikote na bala sikote e bandiko kende bandiko kende ti bana bakoli okubebisa education ya bana Mike Elise atake ya na yongayi na lobi bo Elise longwa na maboko ya Denis Les longwa na maboko na ye pona ebisi yo ndenza mbembe so konte la kayo mso kozano na pembeni ya Lola mais a parti na ye okokota lifelo et puis mama Tina conseil na ngeza liboye et loko ndenge zo kende boye nzamba ko tuna yo akotuno parce que Denis Les sa musali na ye tala ndenga ke ya deroute de abunganzela le yote me abunganzela bandakala nzamba ko tuno mama Tina nzamba rotuna yo bongisa yango wana nazalaki nango. Merci beaucoup ça c'était maman Lena. Merci na Patrick sympa Patrick sympa yambi biso na maison na ye babi galerie la grâce babi et sikani ni soko sana besoin ozo bilamba ya solo kutana na mwana mobali oyo motema munena boy na bumbu ya boy na mwani bazé belete Patrick sapa nkola pambola yo galerie comme vraiment sous munene la ti sa sous bato makasi ba musicien balata biso ba comédie to lata ba journaliste sous biso to lata sous Patrick sapa to sa wana pona yo sous na besoin marketing babi soki vraiment sana besoin ya bilamba ya solo kutana Patrick sapa yeni mutazo na ti sa bumbu selemba o akangi kotonyo surtout maison musu se sate galerie la grâce et ça on a pour nabino escani ni toko sala emission bomoni derrière nga babilamba o ezawa eza ya suka merci beaucoup na ba otu balandi biso babiso ki eza première fois émission o ekomela yo na mère de mère télévision abonnez-vous massivement na mère de mère télévision beaucoup mona vraiment ba gag ba émission ba télé réalité ba makambo ki toko makasi papa zuma le défendeur ya ba mama aya ya ba xanga susu fort décédé de la presse naza wana pour nabino nga na saka na stemi ya liso likolo ya liso muta ko bouger sa tete muta ko bouger sa tete muta so mika ko bouger na landelo ba mama chateau rouge bo kiti sa attention bobeti za kisinjo ko bolongole bilamba ekoki bo ketu na pesio mbote to ba no to mi bo mira deja muta bo ya vada to ne potopo ko beta moyo e bainda kisinjo na pesi ba dunya zo mbote emise suki bye bye. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous.